Bonjour, bonjour famille, bonjour, et puis si passe mon kilo, tous les bateaux, tous ceux qui ont wapi mon kilo, comme une dengue ni toke, na mon dengue nini. En tout cas, conseil à la jeune fille, biso, bah on est surtout pour la live, oh bah on est pour la vidéo, oh vraiment, bonjour maire, bon bandeau, bon kumba, vina, bino confiance dans notre union sauté. Quand des balubaka, bouka le la malélo, ils ont un problème. Bouka le la malélo, ils ont un problème. Ils ont connu surtout, oh et bote à baloni lelo, et bote après deux jours, ils ont un problème. Y a moana et comité na bolingo, y a moana et comité lelo na vie, autre comme qu'on vivre, au côté d'un mobile lelo, bolinga ni lelo, ma caméra surtout, et si lelo, oh lelo, tombe dans une solo, j'aime finir, je suis dans sa mabélé. Sans plus tarder, quand il y a un mara, ah, on a eu l'an TV, qui doit comme on a bon zambé, avant qu'on bandana, il finit, il faut mettre son salama tombe, et pas un colon à ma colo, to bon délit pour la couper sans zambé, merci. Opportunité oyo Yahweh merci papa pour l'opportunité oyo au pesinga pour la koya kosunga kosolona na famille bota na nganza metika ete papa nyoso tu otokolo ba seigneur ezo maire pour na bande bana na biso o bazali kokola lelo seigneur na beleli molimo na yo na beleli makila na yo e bombanga de bébé à la fin dans le nom de Jésus Christ. Amen. Merci beaucoup. Naba abonné nyoso tu ya yola Kandila noye sabino, che Yolam TV balengo la kilo kumona bonzambe, tolobe la kabari ya lite nyoso. Vraiment bambote na ne pa maman, grâce mi ma maman na anaye de gros bisous. Vraiment sans plus tarder, to bonneri déjà, to zo banasiko histoire na biso. Kande to utsko lo bake, en tout cas liye, buka le lo lamba le lo nye ba problème. Buka le lo lamba le lo nye zo mi ma ba problème, et belé ba jen fi bozo a mayele. Histoire o to zo beta, eza yande kona biso le kine biso. Oh, à Bengami na combo ya Niclette. Les clubs sont les étudiants à Tangana ISC. En vouloir trop gagner, on risque de tout perdre. Ma jeune fille, elle a été bozo Lukanini. Moi, on a zappé na bonne famille. Aza na famille, elle a bien ma parent, elle a vraiment baza na bango na ebelete, mais bazo ka soya, moi, na bango, bien, moi, na pe, en tout cas, aza la na condition à malamou et pas na bango. Car ma jeune fille, elle a l'on a zoé batte, aza la nini, jeune fille, elle a biso, il paraît très peu aza fiancé. Aza la fiancé na ye, malgré azo tanga, mais aza la fiancé na ye. Car la mère qui n'a pas école, mais na JCC, na ISC, car la mère qui n'a pas classe, na e koko, ma mouma mou boue, na moukolo mou boue, a ke okou tanana tonton mou ko boue, boue bika ki tchase, en tout cas, ma tonton yo sotou, ma koma kara, na ma position na bango, en tout cas, moutou alinga sou koza na vie a pasi, aza tete, ebite, ba mbongo mou ba zozwe la mou, nengeni na voix normal ou bien deni, parce que soto bito tala ba ou ba tagi ba classe ebele, ba licencié, ba gradué, jusqu'à présent, ba zaka na se, ba mwana ba komi, ba bradère, ou ba benga ba changer. Ba changer Moussa les alités. Mais au commun, ba tonton mou bo, ba sambe na ba église mou bo, son golo mou eto tanga mou ezate. En tout cas, ba mwana au commun, ba mwana ba jeep, na ba mituka malonga, ba mwana ne moutou ba bébisi kongo na biso. Bangwana ne ba bebisi mboka, bangwana ne mutu bakomi kozwa bilenge basi bana basi bakomi lokola ba sacrifice na bango. Ndenge na zobeta lisolo, le kina biso ni klet ka na nzela klas akutana kina tonton wana. Kokutana tonton wana, de place tozo pe sa konsey ya buka lelo lamba lelo nde ma be. Nde likolo e komi na ba jen fi ya lelo. So komonika mobala sana position ya malamu, o oh, nyoso twa ko propose yo okobo ya te okoluko ye ba te mwana mobali ya bimeli wapi mwana mobali ya vanda ka wapi famine e nani muto yebite nini te ko ndima kaka rendez-vous boye tala lelo le kina biso ni kreta konti na sama dele solo to so bete sali pasi pe mawa ba jeune fille kolinga mobali za mabete me luko ye ba mobali wana zo linga za nani. Vraiment, soto bito zo matana nenga kala, na nenga ba mama na biso kala. En tout cas, bo lingwa tanga kalizara malamu. Ko bali sa mwana, bozo mwana ki ba para, ba zo make sure ke, ba yebi fami wana. Fami o mwana, mwana ke rukote la. Ya mwoni mingi na kalizara, ka ko mwana, kamaradi ya mama to kamaradi ya papa, ba sala koteri na bango, ba sangisa ba ide, koto ya bimisi ya mobali, koto ya bimisi ya mwasi, ba bala nime, o ya biso ya ba shoto, oke de biso mwono, ya mwono mwoni lelo tozo yo kakyo, mwasa lana kina mobali ya kufa, mobala lana kina mwasa ya kufa, do ba realite ekei ebele.
Tetozo beta ni solo ni classe lek na biso akutala kina tonton mo ka nzela classe tonton na télévisé a solisa ye bo na boye en tout cas ni classe amona ki vraiment tonton na mutuka ya kano na batongo ya kano do na ba condition surtout a kano après ça ki numéro ni un téléphone tonton na pa ça ki après école akoya ko soyer ba kende ko solo la quelque part en tout cas ni classe andimaki mbala moko buka lelo la ba lelo tetozo boya histoire na biso zali conseil à ma fille au boke na mbala moko boyebi mutu te bo étudier été et le côté do yo le cosa buka le lamba le lo ya mwana moni e côté si lek na biso de crête na sa mabele tonto on a pena air mo sa pese ke ba ma place aya ta sa mini aye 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 ko zo ni crête ba ke ine na restaurant ba ke ine na restaurant na kati a restaurant wana bo ka boto ebi ba restaurant o ezala na ba guest na kati makamno so tu na kati comme tu retends à te parce que place on a malobi tout temps à te na comme restaurant pe tout temps à te donc on a place on a biso tous obet à grandi solo pour nous repérer ça ba fi maele même à ta biso ba maman elle est l'autre soit maele na batu ba on a ba balité ba tunini obino bozo kuta na bango ba ke na restaurant là ba c'est au fi bango ba bandi kolia bandi komela masanga toto pe à se présenter musala salaka si pe à se présenter quand des arbajen fier que se soulager à quelqu'un aussi soulager son tourana a mis ses locaux à tel cas à faire à moi si à tel cas on est en sorte que pour mater et ça va que et le romo boy et là vous sacar à moi si et là vous à moi si tu es quand des batro kaka partout moi si pas zongi à mouto yébite confiance au tika qui fait zoa ka faire kouboula Koukou la rabe, Niko Amélie Verwana, en tout cas, échanger mon dialecte, n'a pas son éclète, n'éclète sa commune, n'a pas de palpitation, quand des alloco à moutou, à langue. Bon, bah, ton restaurant peut pas un problème, t'es, qu'est-ce que t'as aussi fait à la carte? Bah, il y a quelqu'un qui va couple, bah, il y a comme là, bah, il y a lia. RP, pape, tonton, à comprendre que moi, si déjà, a commis déjà chaos, Azu déjà a fouté qui déjà chambre ma camionneur surtout a simika moi ce côte tu dans chambre road les qui ne sont ni clète azoyé banaye et l'autre côté na vers à masanga tonton si sous musu so baki si au wo tant ma côte na kata chambre a forcé kaka ni clète a mélin sous wana musu na komela ni clète a mela ki kao ok na kata chambre wana azaki na moi des agents na déjà bazala ki wana mo ki le komi mapé Toi baba nani tozo linga. Toi baba nani o tozo linga. Oyebi mutu te kobi mana mutu mbala moko te luko verifie abimaka wapi asala kamusala nini. Parce que Congo le leko mina ba réalité ebele. Ba droge ni klet. Ba sisi ko droge ni klet. Ba zui tonga. Soki tonga nini. Soki ya nini. Soki weza bambo makaba tuwe. Toyebi te ba beta ni klet. Ni klet kara. Makale kale wana mwana koi. Na koko ya mwana kwei, banjambi baleo bazara ki wana, bakati mwana. Na zote la bino video siko yo, botala. Na zote la bino video yo, kaka siko, botala na kelke minute, boto kontye ni solo. Merci famille, bota, bon moni bino moro video na tele bino, sans commentaire. Bon moni bino moro ne ba bimisi bilo konyo soto ali mwani klete. Bon moni bino monde ba papi mwana ba sali opération ba bimisi biloko nyoso tu ya libumu to ebite équipe oyo so ba kenda de côté ka ba poumo so ba kenda côté ka ba rein so ba kenda côté ka ba foie ba tout to ebite likolo ya mbongo biso no sto moni video ya niklet likolo ya mbongo tala niklet atikali ba pandie lo kwa neto pandara so so wiki biloko nyoso tu ya kata libumu ezalite Bambara mibali wana batonto wana bakimi ebemba niklete tikali na hotel. Referansi okozwa bango wapi. Okozwa referansi abatu wana wapi. Na minito famia ba niklete bakomi kolandela. Bakomi kolandela. Na kolandela komunike tongo medipo kwa suiti ezalite. Ya mwana ndeko mwaka pesina lisolo. Abi mama Yolande kiliwa kumula bonzambe beta lisolo oyu. Te ya ba jeune fille, te ya biso ba mama, mobali oyebi te bakenda ka lisusu boye te, yango lelo mokila, ngo ekomi lelo boye ndenge nini. Kaka ndeto lo ba buka lelo lamba lelo, bato bozana na system wana botika muto oyebi te, ya atakuta oso pelo ba million na seconde, kokene na tanga tanga te, parce que million wana, elekipo moina yo, na elekipo moina yo te. Ma fille a les leçons au Monica à Mobala Baniko, surtout quand on doit commander elongé à $100 t'es. Sauf au Monica, Mobali Morazo, Missolo, Rabassa, Badessa, Bassa, Bassa, Bassa. Aussi, maman, agitation, aussi, palpite, talanniclette.
bokoli na vie a pas cité ba et pas na bino bonza bien ba parents na ba supporta ka o bien to ebite za ki alanda ki nini parce que soto lo ba ki soka za ki na ba camarade to ga to lo ba ke alandi lo inga ba camarade mais tant mon tonton na linga ki asaki ye moko asaki ye moko Azalaki yemoko, peta ma kenda ki randevu, azalaki yemoko. Tala le loko komeli biso, e komeli ndeko na biso ni klet. Antuka bandeko nanga, tozo wa mayele. Ya una luma ki nisolo oyo, na yako solo ango na bino famili bota, e ede, bana na biso o bazo kola lelo, bana na biso o baza kwa mviye mokila lelo, bana na biso o balingi ba bongaka na mbala moko. Lelo, toye baki mokile komi mabe, mutu na mutu, ahebi sekre ya mbongo na ye. Banoshi, lelo, oto endeko ye baki tango tozo kola, ezaki ya kubatama, lelo ekoma ofisye, lelo ekoma ofisye ba eglise wane za rasusu ya kubomba na te, bambonga ba manji, eza rasusu ya kubomba ma te, tozo mwona lelo, bato batangi ba klasi ya vwa normal, misale zo za te, soko ke ko tika dossier to ke ko luka musala kondiso ba opesa yo so yo monike okoka ya mote ya moto moni lelo ba jeune garçon ba komi ko beta ba dame ba jeune garçon ba komi na ba ta ba barabara ba oba okota kuluna te ba koti likoloni ni musana kongo ezala kate vraiment ba ndeko na ngaya basi buka lelo lamba lelo to luka to tika yango eza malamu te zamba pambola bino na pesi bote na nga epaya Yemoko ya sifa, le mama d'abord, mwoso atanga mingi ya mayele, ya sifa, amise. Na linga po minde gros bisous, mama na Rams Botela, mama na Julie Botela, mama na Joël Botela, mama na Bane Bele. Na loli banga ngezeka ya sifa, de gros bisous, bye, à la prochaine émission.